Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso baye bolinga mama Elia Nitu, napesi bino mbote mingi. Bandeko na nga oyo bolinga mama Elia Nitu, bandeko na nga oyo bosepelaka na mama Elia Nitu, napesi bino mbote mbote. Ebwe, ebwe mavipi. Habari zenu, muko wazima? Est-ce que vous allez bien? Boni bino e boza malamu? De ma part, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Bomoni Nzambe alamusi biso na ntongo ya lelo. Tolamuki tokuti neige, tala ndenge neige eza kokweya. Mokili eza ya biso te, mokili eza ya Nzambe. Tolinganaka, tolimbisanaka, mpo mokili oyo eza ya biso te. So omoni kaka neige ezokweya boye, obi eh, lelo eza mbula te, mais eza neige. Mokili eza ya biso te, mokili eza ya bato ya Nzambe. Naye kosolola na bino na ntongo ya na journée ya lelo parce que eza na libota moko ebengi nga mpo bayebisa nga likambo oyo ekwei na kati ya famille na bango, oyo esalaki ba perdre moko na kati ya libota na bango. Boyebi ke awa na Elia Nitu TV tosololaka makambo ya mabala. Mama Elia Nitu ayaka na ba conseil. Awa tosololaka na makambo oyo etali mabala. Yango nalobaka ke préparons-nous pour le mariage ezali émission oyo eza koteya ba oyo nanu bakoti na ndako ya libala te, eza koteya ba oyo basi bakoti na ndako ya libala, eza koteya ba oyo mpe bakotaki mpe babimi mpo mbala nsima basala susu ba erreur ya passé te, basala susu ba erreur te, parce que gloire à deuxième maison ezalaka Dieu fait grâce à qui il veut. Lisolo na yo betela bino lelo na se ya neige, ndenge neige eza kokwea boye, eza na famille moko babengi ngai mpo bapesa ngai lisolo na bango oyo esalaka bango mpasi, pota ya motema na bango ekaukaka te. Etali mpe bolingo, eza makambo ya bolingo. Likambo ya bolingo oyo ezali ke toza na ndeko na biso moko boye ya mwasi avant na mboka ya France, awa na France na biso, précisément na ville ya Amiens. Na ville ya Amiens esika ndeko na biso wana mwasi avandaka. Ndeko wana mwasi azalaki na Congo, abandaki kovanda na Congo. Na Congo wana ayaki na ndeko moko ya mobali, kombo na ye Dona. Ndeko na biso Dona azalaki azokende ba Lomé, azokende ba Togo. Babandaki kolingana na ndeko na biso oyo ya mwasi, kombo na ye Katia, avandaka na Amiens, kombo na ye Katia. Babandaki kolingana, mais soki otali ndeko wana Katia, otali na ndeko na biso wana ya mobali, otali ndeko na biso wana Dona, ozomona ke non, baza mpenza bazali compatible te na bolingo. Na ndenge nini? Parce que omoni babolingo mpe ekipaka mpe nzoto. Omoni mwasi ndenge azali, otali mobali ndenge azali, olobi te mwasi oyo abongi na mobali oyo, mobali oyo abongi na mwasi oyo. Bon, exemple naye kokopesa bino eza ndenge nini? Eza ke tomonaki awa DiCaprio na mwasi na ye. Bomoni gabarit ya mwasi ya DiCaprio, otali mpe DiCaprio ndenge azali, bato mingi bakanisaki ke libala wana ezali buzz to ezali non, nzoka mpenza eza mwasi na ye. Mwasi ya DiCaprio, c'est une femme à féliciter, mpo alingi mpenza DiCaprio ya solo, alingi mpenza mobali na ndenge ya solo. Baza kovanda na ye na Congo. Ndeko oyo naza koyebisa bino lisolo na ye, Katia, na Congo kuna na ndeko Dona, bazalaka na bolingo ya bolingo, bolingo ya alingi mobali wana mpo azomona kaka akendaka Lomé, batogo na bango kuna, ke mobali asalaka nini, amonanaka na mbongo, commerçant, garçon moko adébrouillaka na ye bien. Ndeko na biso wana Dona azali ndeko moko boye, ndenge Nzambe akelaki ye, azalaki na boss. Fona aloba likambo ndenge ezali, azalaki na boss mo na mokongo oyo tobengaka na lingala nkunki. Bolimbisa, ezali ndenge wana bango moto baexpliquer nga, mpo nga nayebi na nga bango te. Azalaki na boss na mokongo oyo babengaka nkunki. Ndeko na biso ya mwasi wana Kati alingaki Dona wana kaka mpo azali kopesa ye mbongo, abandi kokabela ye mbongo mingi, kokabelakabela ye mbongo lokola bandeki kokende balome yango, amipesaki epai ya mobali. Mais na kotala misu boye, bato bandeki koyebisa e mpe mobali yango abongi na ye na yo te, abongi na yo na yo te, abongi na yo te. Mais lokola atalaki mbongo, akangaki misu. Eloko aye kose passer ke ndeko wana Dona ayaki awa na poto, na France précisément, azovanda na mboka oyo babengi Amiens. Bato ya France bayebi Amiens eza wapi, kaka bango bato ya Amiens wana moto babenga mpo bapesa nga lisolo oyo. Balobi ke Dona ake Congo ntango awuti awa na poto, akomaki na poto ti abandi kosala vie na ye, abandi kosala vie na ye. Après azwi mbongo, azongi Congo, ake Congo, akei kobala ndeko Katia. Abali Katia, aye na ye na France. Ntango aye na ye na France, ndeko akomi na problème ya santé, sucre ebandaki kotungisa ye, ce qui fait kazalaki so na mosala te, moyen akende mosala ezalaki lisusu te. Akomi kaka kovanda na ndako. Oyi kovanda na ndako, okomi kolia kaka chômage. Moto amesana koluka mbongo na ye, azozwa basalaire, akomi moto ya chômage. Akomi azalaki so na bamoyen te, bamoyen ezalaki lisusu te. Vraiment akweyaki ndenge azalaki na bapossibilité ntango akenda kobala Katia. Na ndenge Katia aye kokomela na France, abimisaki mbongo ebele mpo Katia aya. Na ndenge Katia akomaki na France, ndeko azalaki so na bamoyen te, maladie ekomaki kotungisa ye nzoto. Ndeko na biso na mwasi Katia, ntango akomi na France awa, akutani na bamama leki na ye awa na France. Babandi kotalisa ye, balobi na ye: "E, Kati ya mobali abongi na yo te. Mibali ya malonga baza awa na poto. Yo lokola oso ye poto boye, osala nini? Okoki na yo kobendana na yo ndeko wana kati ya soki mobali na ye apesi ye neti 100 euro, kende kende kosomba bilamba. Zara ezali, soki oti na Zara, bilamba 30 euro, 40 euro ezali. Esali nini? Bachemise oyo tosomba na Zara ezala combien? 30 euro. Ti nga mo mama Elia neti nde naza bona ata bachemise nanga 30 euro ya Zara, mpo nga bilamba elobelaka nango nga eloko te. Nalataka bachemise nanga ya Zara. Botienga mpe commentaire: "Eh, mama, olati kitoko." Eh, chemise nanga pembe, nasomi yango na Zara 30 euro. Nayoka mpe soni teke nabiki nalati chemise ya 30 euro. Nzoto oyo eza bilei ya bankusu, bilei ya bankusu. Soki eseki na sa mabele, nkusu alie na ye yango. Eloko ya malongo ezali ke yo lata eloko ebongisa yo nzoto. Lolendo eza na ntina te. Lata eloko ebongisa yo. Bamama leki na ye babandi koyebisa ye: "E, 100 euro osala nango abina so bamanteau. E, 100 euro so bamanteau, azokosa yo mpo oyo sika manteau ya 100 euro ezalaka te. Ya manteau ya 50 euro na Zara ezali, manteau ya 100 euro ezalaka te, azokosa yo." Bamama leki ya ndeko wana kati ya bakomi komonter ye bacontre mobali na ye wana. Bakomi komonter ye contre mobali, bakomi komonter, koyebisika makambo mabe: "Tala boye, poto ezalaka boye, poto esalaka boye." Sikoyo faut boya ye, mais mpo boya ye, faut boya na ndenge ya technique. Mobali ya bato kande nayebisi binoko azalaki na ye vraiment engambe te, azalaki na taille ya mokie. Kande nayebisi bino exemple ya ndeko DiCaprio, bataille wana. Mais ye sikoyo obakisa susu bosse, azalaki na bosse mosu na mokongo. Ndeko na biso wana Dona, bayebisi banda kosalemaka moko ya mabe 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 mabe, mpo banda koprovoquer ye, abeta yo, mpo soko abeti yo, ntango mbila koya, mbila kosala nini? Akobengana ye na ndako, yo kotikala na ndako. Mais botala, moto baza babengana na ndako aza motu oyo aza kobela diabète, aza moto oyo nzoto ekomi malade, aza na nzoto ya malamu te, nzoto ekóma kobela. Mais boyoka bamama leki ndenge baza koyebisa mwana ndeko na bango abundisaka ye. Abandi kobundisa mpe mobali, abandi kobundisa mobali. Moko mosusu atindiki mobali, mobali abukani loboko. Mais mobali ya bato abandi kosimba ye mwasi te, ke azongisa na bitumba na ye te, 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 abandi kosimba ye te. Abandi kobundisa mobali, abandi kobundisa, tindiki mobali ya bato, mobali akwei, mobali abukani loboko. Bato bazokutana na mobali na nzela na plâtre nini. Ah, kati ya moto asali nini? Moto abeti ngai, moto asali nga boye. Bandeko babandaki koyoka mawa, bandeko baza koyoka mawa kotala ke ah, Katia, ndenge nini okoki kosala motu boye? Vraiment, soki olingi na yo motu te, boye na malembe, kende na yo na malembe. Mais na niveau ya kosala boye, vraiment, mwana ya moninga, moto asali ke okóma poto, moto asali ke omona neige, ndenge neige ezokwea boye, vraiment. Mama lekini bayebisi ndenge eza wana, akobima na ndako. Oyebi kosala ye nini? Banda kolambela biloko, otiaka yango mungwa. Motu oyo munganga apekisaka alia mungwa te, médecin alobi koliaka mungwa te mpo na santé na yo. Kati abandi kolamba biloko, aza kotia mungwa na kati ya biloko. So alambi, atie mungwa ebele. Soki mobali atie na monoko, e, mungwa eleki. Soki alambi biloko, atie mafuta ebele. Soki mobali atali, e, mafuta eleki. Moye mobali ali eza te. Mpasi ya mobali ebandi, souci ebandi, mwana mobali abandi souci. Eloko nini kati aye kosala? Kati aye kozwa mobali moko wana kaka na Amiens. Lisolo eza ya Amiens, soki nakosi bobenganga bocontredire. Kati aye kozwa mobali mosusu kaka na Amiens. Azwi mobali wana, babandi kolingana na mobali wana, babandi kolingana na mobali wana. Mobali wana apesi kati ya zemi. Or kati ya ntango ayaki, aboyi même kobota na ndeko Dona, abo kobota na ye. Mais na Kinshasa abotelaki ye mwana moko. Aboyi kobota, alingi kobota te, akobota na ye te mpo abakisa susu mwana na ye te, mpo alingaki ye te, bolingo ezalaki nango te, alingaki ye te, aboyi abotele susu mwana, abakisa mwana. Mobali moko aza na mwasi na ye na ndako, aye kolinga Katia, babandi kolingana na Katia, bandi kolingana na Katia. Azwi zemi kaka na kati ya na ndako ya moto abengisaki ye na poto. Ndeko Dona, mpasi ya motema ebandi. Eloko nini basalaki? Bazweli ye ndako. Mobali wana azweli ye ndako. Ntango azweli ye ndako, atie ye na ndako. Mobali aza na mwasi na ye na kati ya ndako, eh? Makei kozwa mwasi mosusu oyo mobali mosusu abengisi na mbongo na ye. Azwi mwana mwasi wana, azweli ye ndako, babandi kovanda na ye, aboti mwana. Mobali wana azalaki na société. Boyebi ke soki oza na société, bafuti yo mbongo, mbongo wana eza mpo na yo te. Bakongolais bakomaka mbongo ya société, akomisi yango ya ye. Ndeko kati abandi kotuta mobali tolo: "Tika ngai, nasi nazwi mobali wana na mbongo, nazomona bachèque ya ba 30 000 euro. Yo so simba yango déjà, chèque wana 30 000 euro." Ntango bafuti, eza ke société afuti yo mbongo, il faut futa bacharge, il faut futa bato basali mosala, yo mpo kotikala na quelque chose. 30 000 wana elakisi te ke nyonso to eza mbongo. ya moto mpo atyango na kati ya poche. Mais ye akomi kotutela mobali oyo amemaki na ntongo, oyo asalaki ka amona neige. Mobali na nga oyo nazwi ya na mbongo, bachèque ya 30 000 euros. Mobali wana carrément azwaki ye mpe azweli ye ndako. Baboti mwana liboso, baboti mwana ya mibale. Ndeko Dona, esika atikalaki, mpasi ya motema ebandi. Motema pasi, motema pasi, motema pasi, motema ebandi kosala pasi. Ndeko abeli motema, epai azalaki na diabète, motema pasi. Nsima ya kobela makasi ndenge wana, ayoki sango baboti su mwana ya mibale. E bandeki na mwana liboso, ekomi na mwana ya mibale. Bamama leki na ye banteteki na bango ye wana: "Mwasi kitoko makasi, oza mbinga, obongi na mobali te. Mobali aza na nkunki, mobali oyo abongi na yo te." Eloko nini ekoleka, bandeko? Ndeko na biso Dona, liwa ekutaki ye na kati ya ndako, azalaki kaka ye moko, akufaki. Ndeko Dona akufi, bapolicier baye koretrouver ko 2 jours après. Akufi ye moko na kati ya ndako na ye. Ndenge ezalaka, kozobenga moto, ozobenga moto, ozozwa moto wana te. Nakende nanu sur place, nakende kotala moninga naki sur place. Lokwa bayebaki ke camarade na bango akóma na ye na souci, abela maladie d'amour. Akende kotala nanu sur place, qu'est-ce qui se passe, nazozwa ye te, mpo na nini? Babiki ndeko abelaka. Bakende kotala boye, porte azosonner, moto arépondre te. Toza na Poto, soki omoni ozosonner mpa ya moto, azoyamba, azorépondre te, première réflexion ezalaka: "E, nabenga nanu mbila, mpo ndenge nini naozwa moto oyo te?" Soki osali ba 2 3 jours ozoya na telefone te, surtout soki oke epai na ye, ozosonner, azoyamba yo te, faut benga nanu mbala moko polise. Ntango abengi polise, polise eye sur place, baya kofungola ndako, bakuti ndeko Dona akufa déjà. Babi akufa ya de cela 2 jours banda akufaki. Ndeko atiki mokili kaka boye. Mwasi wana lelo aza na bana misato na mobali. Mobali wana aza homme marié, aza na mwasi na ye na ndako, azwa kati ya comme mwasi na ye ya mibale. Yango nga mama Elia Nitu na ye kopesa conseil na bandeko. Moni mwana mobali oyo ndenge akoti na se ya mabele lelo, bandeko na ye babengi nga mpo bapesa nga histoire. Pourquoi? Parce que mama Elia Nitu abetaka bahistoire ya makambo etali mabala. Moto ake na se ya mabele na nkombo no na monoko. Moto ake na se ya mabele na pasi mpo oyo onyokoli ye, opesi ye pasi ya motema. Yango nazoyebisa na bandeko na ngai ya basi: soki olingi mobali te, kolinga babiens na ye te. Soki otali nzoto na yo, omitali na kitalatala, oboya kitoko makasi, omimoni ke yo mpenza oza yo, ozosala 1 mètre 70, omoni mobali moko ye aza na 1 mètre 30, kolinga te. Koloba te ke nalingi kaka mpo aza na mbongo, eya lisumu déjà. So olingi motu te, olingi babiens na ye, eza lisumu makasi. Ndeko na biso Dona, nde toloba boye, akota na se ya mabele. Ndeko akufa, kati atikala na bomoi na mobali wana azwaki ele, baza na bana misato. Yango na otuna mpe kati atiela mobali na yo émission oyo ayoka: eske likambo oyo asali eza malamu? Mutu mosusu abengisi mwasi na ye na Poto, mwasi ya ye, mwasi abandi koyebisa soki nalingi mobali oyo te, abongi na nga te, ya mokuse, ana nkunki, aza na boye. Yo olobi nga nazwa yo. Mama, ifalaki bozongisa ta mbongo ya billet oyo ndeko wana amemaki yo na Poto mpo ozala na kimia. Liwa ya ndeko Dona ekolanda yo vie na yo mobimba. Akufi mpo na mpasi na motema oyo opesi ye, yango ebomi ye. Bible elobi: "Malédiction sans cause n'a pas d'effet, malédiction avec cause eza na effet." Lelo oyo bandeko ya papa Dona babenga mpo bapesa ngai histoire. Pourquoi? Parce que motema ezosala bango mpasi. Ndeko na bango ake na sa mabele kaka boye. Kati ya place ozali na Amiens, ozoyoka ngai, omoni neige. So ozalaki na Congo, kati ya olinga koyeba neige oyo te, oza komona kaka na bafilm, na Fait de l'amour nde obanda komona neige. Kati ya lelo okomi na Poto, oza mpenza komona neige ndenge eza kokwea, neige ndenge eza kokita. Kati ya lelo okoma okota McDonald, okoma okota KFC. Kati ya lelo okoma kolata baVersace, olingaki olata baGucci, baLouis Vuitton. Oboyi vie ya Zara, oboyi vie ya H&M, mais yebaki molimo ya moto ekoti na se ya mabele mpo na yo. Ndeko akufi na kolela, ndeko akufi na mpasi, opesi ye mpasi ya motema. Non seulement diabète atakaki ye vie na ye, yo opesi ye susu maladie ya motema, oprécipiter liwa na ye. Moto akufi, akoti na se ya mabele. Est-ce oza na kimia? Est-ce oza na kimia lelo? Okosepela, oza na esengo na mobali oyo osepeli wana, mais yebake un jour, kati ya toyebi vie te, toyebi vie nde ememaka biso te. Mindele baloba: "Tout se paie ici bas." Bakongole balobi ke nyonso efutamaka awa kaka na se ya moi. Bato nyonso oyo balingaka bato na bainteret, soki olingi motu te, tika ye. Kolinga ye mpo na interet te, tika, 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 tika. Nyonso tosalaka efutamaka kaka awa. Yo ozalaki na mobali oyo ya yo moko, malgré azalaki na bataille oyo olingaki te, mais yo moko moto olingaki, baforcaki yo te. Ntango okende kolongolela bilamba, témoin azalaki te. Moto aforce kolongolela bilamba aza te. Ntango yo solongolele bilamba, nde oyo kolakisa bato te: ngai na moto oyo tokutanaka na kati ya jardin d'Eden. Et puis na bino bamama leki na ye, boza mpe kaka wana na Amiens, bopesa mwana conseil ya mabe. 100 euro esombaka manteau te. Mama, ntango oyaki mpo tosika, olataki manteau ya 1000 euro? Ntango oyaki mpo tosika, est-ce olataki manteau ya 1000 euro? Na vie, malembe malembe, molo molo, pole pole njo mwendo, eh? Mpo na nini kopesa mwana na bino conseil ya mabe boye? Le pire, olie kutu ndenge aboyi mobali wana, ndenge alingaka mobali mosusu, akende ata na ville mosusu, achange ville. Non, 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 batikali kaka na ville moko, bazovanda ville moko bango nyonso tu. Donc mobali wana, soko abimi, akwazaka mwasi, amonaka mwasi na zemi, mobali mosusu azwi ye. Mpe papa oyo oza na mwasi no na ndako, oke kozwa mwasi mosusu, obotisi bana misato. Moto mosusu amonaki mpasi, asala mosala na se ya neige, asala mosala na se ya moi, na kati ya malili, abimisa mbongo. Papa azwi mwasi wana, amemi mwasi wana na Poto, aye na ye na Poto. Papa, yo ozwi ye na facilité, mais nyonso efutamaka a na se ya moi. Conseil na ngai eza ke soki olingi mobali te, kolia mbongo na ye te. Kolingi mpona baintérêt personnel te. Soki olingi mwasi te, kolia mbongo na ye te. Kolingi mpona baintérêt personnel te, mpona oyo komona neige, ndenge neige eza kokita boye, eza malamu te. Kati ya nandimi te kozala na kimia. Bon, bato mosusu bazala na bao benkipa, asali likambo ya mabe, amoni tika asali likambo ya bien. Mibali oyo mpe bolingaka basi ya bato, otalisaka mabe ya mobali na ye: ta mobali no aza mabe, ta mobali no aza mokuse, tala mobali no aza boye. Mais kende kolinga mwasi aza nano na mobali te, eh? Eloba nango ata madilu balingaka biso tolance mpo bango balakisa bamillion, eh? Moto azwi mwasi na ye, awuti nde na Congo, aye nde na Poto, yoki kotalisa mwasi na bamama bamaleki baa mabe, eh? Bamama leki bovanda na Amiens, kati ovandaka na Amiens, so likambo nalobi eza ya lokuta, bobenga ke mama Elia, likambo olobi eza ya lokuta. Bandela soki ndeko na biso Dona, boyebi kombo na ye, ngai na kati kaka Dona, soki ndeko na biso akɔta na sa mabele te mpo na kati ya kati, abenga ngai odémentir baki te: mama, ezalaki bongo te, nayaki Poto na mbongo ya mobali na ngai oyo abali ngai to nayaki Poto na ndenge na ngai te. Dona moto amemaki yo na Poto na mwana na yo oyo bota, na mwana oyo Dona abotaka na mwasi mosusu, bana bazalaki mibale. Nde boye Dona amemaki yo na Poto, okomi a mama maleki bainfluence yo, babi abongi na yo te, aa na nkunki, bazoloba kutu aza lokola nani, kipekapeka. Bolimbisanga, kipekapeka na fingi yo te. Bamama leki nde banda koloba na mwana, babi e mobali alokola kipekapeka. Bokende wapi? Mibali ya bie baya na Poto, mibali ya bie baya na Poto, faki bazwa banda na Kinshasa. Bamama leki, faut bosala ye cope. Ntango aki na Kinshasa, bamibali wana bie bazwa ye. Bino bozeli nanu kipekapeka mema ye na kati ya Poto, kipekapeka ye na ye na Poto. Nsima nango bosali nini? Bodétourne kipekapeka. Tout se paye ici-bas. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe andube chanel bana betu. Bons, bye bye.